Nazalaka na esengo ya koyeba ke boza tellement ebele ya kolanda Solola Plus Magazine na bino oyo bopréféra ya mokolo ya lelo. Yango ebandi. Mbote na bino. Chef de l'État, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, azwaki part mokolo ya lobi na rentrée judiciaire ya Cour ya cassation. Alomosha mpo na badétails. Magistrat suprême, chef de l'État, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, assistaki lobi eleki, plus précisément mokolo ya mardi 15 octobre 2024, na Palais du Peuple, na audience solennelle mpe foraine ya rentrée judiciaire 2024-2025 ya Cour ya cassation. Rentrée judiciaire oyo ezalaki mpe occasion mpo na kobwaka regard moko rétrospectif sur exercice écoulé mpe kofixe baobjectif mpo na avenir. Na allocution na ye, bâtonnier national asalaki plaidoyer mpo na défense ya baavocat en évoquant complémentarité entre bavocat mpe bamagistrat. Na tour na ye, procureur général près ya juridiction oyo alobelaki portée ya baprésomption d'innocence, leçon moko publique contre batribunaux ya baréseaux sociaux. Liboso ya mfumu yekolo République démocratique du Congo, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, premier président ya Cour ya cassation adénonçaki discours moko populiste. Permettez-moi à présent, avant de clore mon propos, de survoler un petit aspect de la problématique de l'atteinte au principe constitutionnel de la présomption d'innocence à l'ère de nouvelles technologies de l'information et de la communication, où le tribunal du net fonctionne en plein régime, car il suffit d'être soupçonné d'un quelconque fait apparemment répréhensible pour déjà être condamné par la voie des réseaux sociaux en violation de tous les droits de la défense, comme l'a dit le procureur général tout à l'heure. Pareille dérive étant un déni de démocratie et de droits garantis à chaque citoyen. Puis-je noter à ce stade que les magistrats que nous sommes avons également besoin d'être couverts par cette présomption d'innocence par rapport au discours populiste qui nous vilipende à la longueur des journées? Puis-je noter, disais-je, à ce stade, que les magistrats que nous sommes avons également besoin d'être couverts par cette présomption d'innocence par rapport au discours populiste qui nous vilipende à longueur de journée, même s'il est évident que dans nos rangs, il y a certainement des antivaleurs. Les membres de nos familles, surtout nos enfants, ceux dont les parents sont honnêtes et justes, traînent la honte d'être pointés de doigts ou de lèvres comme descendants des antivaleurs, alors que nous luttons avec eux pour accompagner votre haute autorité dans la lutte contre cette peste de corruption. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État et magistrat suprême, avec l'expression réitérée de mes hommages les plus déférents. Je ne saurais terminer mon propos de ce jour sans préciser qu'au terme de l'article 149, alinéa 3 de la Constitution, la justice est rendue sur l'ensemble du territoire national au nom du peuple. Ainsi, comme je l'ai annoncé en liminaire, la présente audience s'offre comme un cadre légal de rendre compte de quelques activités déployées au cours de l'exercice 2023-2024. En effet, il convient de rappeler qu'à la suite du constat effectué à ma prise de fonction, un certain nombre d'actions avaient été envisagées pour lutter notamment contre la corruption, l'indiscipline des magistrats du siège ainsi que des fonctionnaires et agents administratifs du greffe. Mpo na ye, bamayo nyonso ya chaire judiciaire ezali komériter reconnaissance moko ya nation yeke yo. Diambu bato ya Tsamsulu ya mbote bakeba kaka dilongi. Na cité ya Union africaine, mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki lobi eleki délégation ya Banque mondiale. Nini ezalaki autour ya masolo na bango? Bozwa badétails. Barelation entre République démocratique du Congo mpe Banque mondiale ezali kitoko, avec impact mpe idéologie bondimelanga na yango. Nde na pokwa ya lobi eleki, mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ayambaki délégation moko ya Banque mondiale oyo ezalaki conduite na directrice générale ya baopération Anna Bjerde, esika wapi babetaki masolo ebele, notamment oyo etali création ya baemploi awa mpo na population congolaise. Thank you so very much. We just had a very. Nous avons eu une réunion très productive, très, très fructueuse avec les chefs de l'État. Nous avons parlé des questions relatives au partenariat entre la République démocratique du Congo et la Banque mondiale. Nous avons parlé des domaines prioritaires pour le développement de la RDC et des secteurs prioritaires sur lesquels nous allons nous concentrer. Nous avons également parlé du rôle important que joue le secteur de l'agriculture, des infrastructures, mais également des secteurs de l'éducation. Nous avons également parlé, noté ou présenté au chef de l'État les importantes réformes qui ont été déjà mises en œuvre dans le pays à ce jour, mais également les efforts que fournit le gouvernement et son chef pour s'assurer que nous avons des politiques macroéconomiques très stables. Et ma visite à l'est du pays m'a permis de voir comment l'appui de la Banque mondiale permet à la population de pouvoir être soutenue, mais également apporter une certaine résilience aux populations qui souffrent à l'est. Par ailleurs, Banque mondiale ezali koencourager mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fatshi Béton, garant de la nation, mpo na succès politique na ye mpe gratuité ya éducation de base ainsi que baeffort fourni na mboka en vue ya koaméliorer climat des affaires. Eke yo. Non-respect ya baengagement ya gouvernement, vice-premier ministre, ministre ya Transport Jean-Pierre Bemba Gombo ayambaki délégation intersyndicale ya bandeko ya Transco. Badétail na commentaire oyo. Vice-premier ministre, ministre ya Transport, Voies de communication mpe Désenclavement, Jean-Pierre Bemba Gombo asangisaki lobi eleki délégation intersyndicale ya Société ya Transport du Congo, Transco en sigle, oyo balingaki kokende kosala sit-in na primature en guise ya barevendication mpo na exécution ya baengagement oyo ezwamaki na gouvernement eleki. Au sortir ya entretien na bango na vice-premier ministre, ministre ya Transport Jean-Pierre Bemba Gombo, intersyndical ya Transco batalisaki ke entreprise ezali en voie ya sauvegarde, selon badéclaration ya Madame Judith Mwangu, membre ya intersyndical. En tout cas, je dirais que Transco est en train d'être sauvé. Et les agents ne désespèrent pas, que la population kinoise ne désespère pas. Transco sera bel et bien sauvé et le VPM s'est impliqué personnellement pour trouver des solutions idoines quant à ça. Notre revendication a tourné tout autour de différentes lettres adressées aux autorités de la République qui ne nous écoutaient pas. C'est ainsi qu'on a été résolu à faire un sit-in aujourd'hui même au niveau de la primature, qui, le VPM, en tant qu'un bon père de famille, quand il a écouté, quand il nous a lu en copie, il nous a directement appelés. Et ensemble, il a retransmis le même dossier auprès du ministère concerné, le Budget et le Finance, et à la Première ministre. Et à ce stade, nous attendons la réaction d'ici vendredi. Au cas contraire, Le VPM sera obligé d'amener le dossier au Conseil des ministres. C'est toujours la question du barème parce que chez nous à Transco, c'est le barème ou rien. Les agents Transco ont beaucoup souffert. Il est temps que nous puissions aussi souffler. Il n'y a pas question du pléthore parce que ce n'est pas le pléthore qui a posé problème aujourd'hui à Transco. S'il y avait pléthore, on ne serait pas ce qu'on est aujourd'hui. Nous sommes en train de prester, mais c'est l'engagement pris par le gouvernement pour Transco qui n'a pas été exécuté. Le gouvernement avait pris des dispositions pour donner des subventions à Transco. Et ça fait 8 ans. Comment voulez-vous que Transco puisse résister à tout ça? Vous savez combien ça nous coûte pour acheter ne fût-ce qu'un pneu aujourd'hui pour mettre dans ce bus Transco? Le bus Transco compte au moins six pneus. Et s'il faut acheter les pneus neufs, Michelin ou Cobra, c'est 1000 $ par pneu. Or, des fois, nous, faute de moyens, nous utilisons les pneus chinois qui nous coûtent 350 $ à raison de six pneus par bus. Et s'il faut utiliser seulement nos 500 francs, imaginez combien de 500 francs nous allons réunir pour acheter ne fût-ce qu'un pneu pour six pneus pour un bus et des batteries pour un bus. Combien faudra-t-il de 500 francs? Nous attendons la réaction du gouvernement. Au cas contraire, nous allons continuer avec nos actions. Ah oui, boye nde ezalaka. Dossier à suivre. Nani atindi bakata babus ya Transco mike mike mpe bateka yango na mitraille? Incendie esalami na Masina. Siforco Israel Mbui mpona badétails. Population oyo ezalaka na quartier Siforco na commune ya Masina bavanda kaka boye, bamona milinga ebandi komata likolo, bayebi esika ezalaki kowuta te. Nzokande ezalaki moto oyo ezalaki kopela na entrepôt ya société Transco. Avant arrivée ya des camions anti-incendie mpo na komaîtriser situation, population mpe baagent ya Transco basalaki effort mpo na koboma moto. Selon bainformation tozwi sur place, bato oyo basombaka mabende nde bacréer incendie oyo. Yoka communication. Ndenge osali awa, eza babus oyo ya kala, babandi kokata yango, faye baévacuer yango, bus esikeya de peur que imprudence esalami, incendie esali par rapport ya babonbonne na bango wana. Bango bakometa prudence, moto ye na pine nde esali. Bombono baza kokatela biloko wana. Wana eza bato bandosala misala na bauti libanda to? Baza bato bauti libanda. Bolobaki bango. Baye na commission ya kokata babus mpo batie awa babanque ya possibilité, osomi bus, ekata, okati yango. Bato basomba mabende no. Problème oyo esalami awa eza nanu, premièrement, bato oyo baza kosala mosala ya kokata babisi na système wana ya bonbonne, il fallait bazala na assistance ya sécurité. Sécurité aza te, bango bazokata biloko bango moko sans pourtant sécurité azala. Ntango moto eye kozwa pine, sans kocontenir, bayeba ke babiso bazokata eza na baréservoir, eza na bacarburant ndambo na kasi kozwa moto ti na pine, mbala moko etake na réservoir yango, esali babiloko. So tolandani molongo, tozwa carburant, tomoni kaka miningi bazozwa moke, oka bakoki o pine, mininga pine ezalaka bote. Toye totala, tomoni moto abomona yango atelemi, moto epela, akoboma ta kokanga na basingane te. Toboma moto oyo nakaluka moyen etake toke tokezwaka mai, toya boeflamme makasi, donc moyen oboma so ezalaki. Makari awa na kati, baréservoir mai ezalaka te? Réservoir mai ezalaki mpo bamai oyo bakantine kotombola koboma, tomekimeki koboma, mais soki RV eyaki kointervenir te, moto eki na station. En tout cas, nazo remercier vraiment bacollègue na ngai ya Transco. Ta mosala tosali, tosauve presque babus ebele, tozozwa bamai na bacantine en attendant nanu bamituka ya incendie eya koprotéger. Eloko toprotéger beaucoup plus eza station. Soki toprotéger station te, mbele na bandako wana nyonso, kozwa na bandako wana. Bandako wana nyonso tumbele tolingi toyeba te linosani. Et puis biso moko mpe batravailleur ya Transco toprotege mosala na biso, toboyi tokóma bachômeur mpo na koyeba ke soki eza autorisation ya ba hiérarchie ou bien ya nini, tout ça te. Tomoni kaka bato moko boye baye na bachalumeau na bango, babandi kokata ya nini. Toza na sécurité na porte, sécurité nde peut-être baidentifiaki bango, peut-être bapesaki bango nini ke non, baya babanda kokata. Mais jusque là nayebi te so bazwaki ordre euti epa nani, mais tomoni kaka bato nde baye kokata babus et puis bango nde bacauser incendie oyo, parce que na bachalumeau na bango bamoto ezokweya sans pour autant bavérifier, sans nini, tout ça. Batiki na bango bakiei. Et chose étonnante, c'est quoi? Bazokɔta na kati ya Transco na basinglets na bamapapa na baculottes. Wana bato oyo bayaki bakata. Wana oyo bayaki kokata na, on ne sait pas leur identifier si réellement baza bato wana bakokata banini, soit baza bato moko donc baye kocréer mpe incendie. Bango nde vraiment réellement bacréer incendie wana. Awa sikoyo baquestion etikali ya koyeba soki nani nde atindaki bango mpo na koteka yango ndambu-ndambu boye, ordre eutaki epa ya nani. Dossier à suivre. Plus de peur que de mal, l'incendie esalamaki na bâtiment ya Kin Marché na 7e rue esali badégâts ya mingi te. Badétail nelemo oyo. Supermarché Kin Marché ezwi ata dommage moko te après incendie oyo esalamaki lobi eleki, plus précisément mokolo ya mardi 15 octobre na 7e rue na commune ya Limete. Contrairement na oyo ezali kolobama na baréseaux sociaux sur prétendu pillage après incendie oyo, direction ya supermarché etalisi ke ezali luvunu mpo incendie etikalaki kokóma kuna te, esukaki kaka na bar mpe na restaurant oyo ezali likolo ya bâtiment. En attendant ke baenquête ezali kose poursuivre, ti sikoyo cause ya incendie oyo eyebani nanu te. Dossier à suivre. Inspection générale ya finance oyo ekumbamaka na chef de service Gilles Alingete Key ezali kosala mosala kitoko avec impact mpe idéologie, bakinois bandimi. Ah oui, en dépit ya bamenace ya baordre nyonso, batentative de corruption ya bapersonnel na yango mpe bacampagne ya diabolisation oyo ezali kocibler inspecteur général chef de service na yango monsieur Gilles Alingete Key, monsieur l'alligator, inspection générale ya finance etikali locomotive ya bonne gouvernance oyo ezali korestaurer à la fois image ya République démocratique du Congo, santé ya baentreprise publique mpe crédibilité internationale, ndenge elingi mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fatshi Béton. Yokelanga eloko oyo. Dans tout circuit, soki bozangi contrôle, circuit wana eza na ntina te. En d'autres termes, babenga yango évaluation. Baye koévaluer non pas seulement pour arrêter, mais aussi pour conseiller et donner des orientations. Mais ntango Alingeti abandi kosala mosala, peuple amonaki Alingeti nete moto ya kokanga. L'inspecteur n'arrête pas directement, l'inspecteur appréhende, vérifie et contrôle. Abengi yo koba: ah, tala awa otelemaki bien te, okosala boye boye. Au cas où osali te, nde akoya na mesure contraignante, akangi. Mais biso peuple tobandaki komona Alingeti, si on te dit Alingeti, c'est-à-dire l'arrestation. Ça, c'est du côté observation na ngai. Mais c'est un papa qui nous a fait quand même de fierté. Mais entre temps, d'un côté baza kozwa mbongo ezonga na caisse ya l'État, de l'autre côté bambongo ebele epesa biso bapsychose, bato mosusu baokwea même batension. Ye azoluka 100 francs, mais quelqu'un qui vole l'argent des millions. Et subitement toyoki mpe koba moto oyo bakangaki ye na miso ya Lingeti asa akimi na ye, akei na ye. Ça, c'est du côté négatif. Alingeti reste baministère banini banini. Il faut qu'il y ait des petits Alingeti. Donc impact ya Alingeti ekita ti na ba évaluation ya ba marché, ya ba beach, ya ba péage et tout ça. Chef de l'État, coup de chapeau, alamusi yango. Soki bato wana basangani contre Alingeti, Alingeti n'est pour rien. Donc bato wana baza contre chef de l'État. Avec plus de 36 ans de carrière, Jules Alingete Key azali inspecteur moko alenda na oyo etali gestion ya ba finances publiques. Mosala ya Alingete asala pour que bakanga bato oyo nyonso tu bazotia maboko na finance publique ya leta. Esengelaki ntango ye azwi barapport na ye apesi na justice, justice akangi bato wana base retrouver quelque part pour que pesa leçon na bato mosusu basala te, pour que peuple congolais comprendre que ah, mosala ya Alingete esali nini emonani. Chef a pris l'ampleur à partir de l'événement de l'inspecteur Gilles Alingete. Auparavant, ça existait, mais c'était comme de la théorie. Mais la pratique, nous l'avons vécue avec l'avènement de l'inspecteur Gilles Alingete. La récupération de 7 milliards avec les contrats chinois, ça fait quand même du bien au pays. C'est de l'argent qui volatilisait comme ça. On ne savait pas qui prenait ça. Mais avec l'avènement de l'IGF, on a pu récupérer ça. Ça fait du bien quand même au pays. IGF atikala parce que ekoma mpe kobangisa bato, bato mpo bayiba mbongo ya leta bakoma mpe kobanga parti so bayebi ke baza IGF, bainspecteur IGF bakita kote wana, bakoma mpe na bacontrôle, bakoma mpe kobanga koyiba mbongo ya leta. Donc peut-être mpo bakangi bango moyibi parce que ça dérange place balia, ça dérange, ekomi ya bango balingi bazala mwana liberté moko boye, basala oyo balingi na mbongo ya leta. Mais ntango baomona IGF paso ya bacontrôle mosusu, ekoma mpe kobangisa bango, bango balingi mwa liberté moko na makambo etali finance ya bongo. Aza congolaise, né grandi na Congo, donc osi ata komona pe peuple azosouffrir, ezalaka mabe mingi. Ntango ye akoti likambo ya kocontrôler bambongo na biso, kokanga yango ezala na Congo, eza bambongo na biso Congo, tozosouffrir. Donc ntango asala idée moko ya malamu mingi, donc kotela nabetelaki vraiment maboko. Mabe eza sikoni bino boyebi moto wana ayibaki, bolongoli ye, par rapport bozongisa esu eza sens te. Bomwa teke toza na mposa tokufaka kaka. Bakonzi nyonso il faut bakota na makambo oyo. Baza bamoyibi parce que les voleurs n'aiment pas les contrôles. Quand quelque chose qu'on te donne de gérer, tu ne veux pas qu'on vienne faire les contrôles, là tu es voleur. Tala mosala IGF azali kosala lelo ezali koincarner vision ya inspecteur suprême, président de la République, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton, mpo na kolutter contre baimpunité, corruption, coulage ya barecette publique, enrichissement illicite mpe bapratique nyonso ya mabe mpo na oyo etali mauvaise gouvernance. Boye nde ezalaka. Qui du mieux ekeyo oui. Bazali au nombre ya 72 présumés kuluna oyo baprésentaki lobi eleki liboso ya commandant ya la police nationale congolaise en charge ya ville province ya Kinshasa, le général Blaise Kilimbalimba. Badétail. J'ai été envahi par des plaignants, je ne sais pas comment ba PV yango ekosilaka ti mokolo nini mpona kozwa baplainte ya baplaignant na ye. Ye mosala na ye aoperaka commune mosusu te, kaka Masina. Na Masina wana na nani oyo Kulumba, K15 na se kuna, Rail Mapela, partout, kokotola bato na bandako, kobotola biloko, koyiba na moi, kuluna ya machette na butu, babar de mine, kokotola bato na bandako, batv, koravir bagrosse somme d'argent na garçon oyo. Baplaignant, bamama, bapapa baza nde ebele ti totindiki bamosusu na district ke boleki ebele, on ne sait pas baPV tozwa bato ndenge nini. Donc s'il faut prendre des avocats, il faut prendre plus de 2000 avocats, bato oyo bakotelemela bato na bango mpo baya kocharger moto oyo. Wana aza moto moko extrêmement dangereux, aopéra ye moko te, azoopérer na foire yeyo afoire oyo. Mo général aza mpe extrêmement dangereux. Donc baza bacoéquipier, bazosala mosala ndenge moko, bazoopérer ensemble en écurie. Alors parmi bato toza koluka na filet na biso gegra, tozokangi balibombe, tokangi bango, tokangi bato mwa ebele ya makasi. Donc ye ka na ye yango wana. Tokei mo général na monsieur oyo telema. Monsieur, kombo na yo nani? Sima bosani yango. Kombo na yo Josar nani? Gamanzita, voilà, c'est ça son nom. Le monsieur aza na écurie, aza chef ya écurie ya bato oyo soki bazwi mo général, bazwi tonga ya mopepe ya vide. Bainjecte yo, ntango bainjecte yo, bainjecte mopepe pwa na kati ya nzoto. So bainjecte mopepe na kati ya nzoto, olembi. So amoni ke esimbi te, bainjecte deuxième tonga, olembi. Baravir yo mena basake biloko nyonso bonnement sans bruit, et cela se fait pendant la nuit. Donc azali motu moko dangereux. Baplaignant na ye bazali na Begatef, baza Grâce ya victoire na bango 2 buts à brosse mokolo ya lobi, ba Léopard ya République démocratique du Congo bazali qualifié pour la prochaine Coupe d'Afrique des Nations. Ambiance nini eregnaki kuna? Retour en image. Ambiance ezalaki total, fête moko ya kosakana te. Eloko ezalaki tout à fait logique mpo na baléopard ya République démocratique du Congo bacélébre victoire na bango 2 buts à brosse face ya bataifa Stars ya Tanzanie. Ezali mpo na première fois na histoire na ye que République démocratique du Congo a se qualifié na phase finale ya Coupe d'Afrique des Nations dès quatrième journée ya éliminatoire avec 4 victoires et 0 but encaissé. Ticket pour la Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025 ezalaki obtenu grâce ya doublé ya Meshak Elia, attaquant ya Young Boys, quelques minutes après entrée na ye na terrain, soit plus précisément na 87e minute de jeu. Centre, la reprise, oh ça va retomber dans le but. Incroyable, la reprise d'Elia Meshak, l'homme capable de tout changer dans des rencontres. C'est Kaloulou, la superbe intervention, on parlait de ce duel hein, tout au long du match, le décalage du Lorient. Puis Meshak Elia a réussi ça qui doublé na ye na temps additionnel. Fiston Mayele. Oh, il s'est fait faucher, mais ça joue quand même avec Meshak. Meshak! Mais il est fort! Il est inspiré, on ne le découvre pas, mais ça fait plaisir de le voir aussi décisif dans un tel moment. Elia Meshak dans ses œuvres, le doublé pour plier l'affaire, et la RDC sera bien au Maroc. Fiston Mayele ici, regardez presque un attentat. Et derrière, oh, le plat du pied, là, la maîtrise technique là, de Meshak Elia, regardez. Il profite de l'appel aussi de Moutoussamy pour se donner un petit peu d'angle. C'est parfaitement réalisé là. Et Ainsi, premier sportif congolais, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a réitéré qui engagement ya l'État congolais pour na soutenir équipe nationale, pour na kopesa bango ba moyen ya solo solo pour na préparer malamu CAN Maroc 2025 oyo ezali prévu na mois ya décembre. Ekejo! Nini esilaka te, so la plus ya mokolo ya lelo ekomi na suka. Merci mpo na confiance mpe fidélité. Botika tosouhaite joyeux anniversaire na Christian Montekila en direct ya Paris, azali kocélébrer mbotama na ye. Kolia komela ezali au rendez-vous. Profitez bien na mokolo na yo. Que. Du bonheur. Bosepelaki na ba image bopesa merci mingi na trois fois champion play mobali ya simoko azalaki na nsima kamera elongo na cordon ado Mosha. Régie finale esimbamaki bongo na papa na Galaxy pe Blessing. Bamata bakita babaluka mabele na préféra bino.